Jesus name. Yes. Eh? Nini? Yozo sala nini kuna? Ulingini. Natuni yozo sala nini na vinae? Nini? Etalio? Etalinga yozali nini na vinae? Na kombura Yesu pal, osali nini na vinae? Ulingo kota mama famia batu bwana. Okay. Yo salini na famille na bango. Nini? Esa makamba famille na biso. Eh na lobi o salini par le nom de Jésus. O salini na famille na bango. A okozwa te? Kozwa nini te? Ye linga cha mutu poani. Ache mutu ya nini? Batu nyoso pa na bango bazwa te. Bande kone nyoso basala te. Ye linga abima mutu azwa po na nini? Ah, bolingi asala te abimiza mutu te. Hein? Arozoate. So bino bosali alliance nini bosali cérémonie nini bosali po bazwate na famille. Mutu morota arozoa, mutu morota kosala. Bosali nini kasi? Ye na bloqué ba faire nae, tout nae. Akenda ra bene na Lagos. Azo kende lisu te. Yo so bloqué. Ya solo. Okay. Bo bloqué ango denge nini? Et to kangia ngoko, yaya na babiloko na yaya na ndako akabela rabiso. Biso to sepeli te mutu azo ya azo kabela bino bo sepeli yango te azo ate ayo ochaba ferne na ndaku pona nini arozwa mbongo te ako voyaje lisusu te denge azo voyaje wana azo ya kukabela bino bino bo sepeli te to sepeli te po mutu moko te asimba mbo asimbi mbongo ebele mutu moko te asimba na fami ya asimbi yango mbongo wana eza wapi. Bongo ebele wana ekei wapi? To benda kiyango. Bo bendi yango bo kei nango wapi? To bendi yango. Nga mtu na zui yango. O zui yango, osali yango nini? Nga kote yango na makamuna. Nga nana mbongo ebele. Nana mbongo. Nasaka wate? Yo zalaka wapi? Nasana Afrique du Sud. Afrique du Sud? Osala kanini? Na mokonzi munene. Hello ba mokonzi. Osala kanini? Nasa mokonzi na sasol. Nga noko na ye. So, obendi bongo na ye. Na zuya ngopo nga na koma mbongo ebele. Nga nena tambula na ba. Na ba mituka share. Nga nde na soma mapangu. Na ba vila yete. Yete. Ye nan. So, bukomi wawele la. Ayena osa nini ya? Shavado boko sopro diya daba. Fire of the Holy Ghost. Na brise kidoki na yo. Alliance na yo na BBC. Na BBC. So. So. Alliance na yo na BBC. Na BBC. Na BBC. Na kombo na yesu. Abimi. Abimi. Au nom de Jésus.